kombo tata mwana pe tata molimo santo na bandeko baye sima totangaki liboso na nzembo bayuda psalm 121 premier verset kino na 8e verset tozwaki mibeko na biso na exode 21 à 17. Troisième lecture na biso tozwa mokanda ya Jean 10 chapitre 10 verset 9 à 15. Et puis, Mokanda ya Esaïe, prophète Esaïe, 53, tout le verset 6. Moi, étant que les choses allaient manquer, mais les colimbo les allons me coucher, pour matin, ils allaient matin à la soirée. Jean, chapitre 10, 9 à 15. Ce qui te suit, étant les alipouillés, la combat d'attendre la paix, t'attend dans l'innocente. Je suis la porte. Si quelqu'un entre par moi, il sera sauvé. Il entrera et il sortira. Et il trouvera des pâturages. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Mais les mercenaires qui n'est pas des bergers et à qui n'appartiennent pas les brebis, voient venir les loups, abandonnent les brebis et prennent la fuite. Et les loups les ravit et les disperse. Les mercenaires s'enfuient parce qu'il est mercenaire et qu'il ne se met point à peine de brebis. Je suis le bon berger. Je connais mes brebis et elles me connaissent. Comme le Père me connaît et comme je connais le Père. Et je donne ma vie pour les brebis. Tous les qui, dans mon prophète Esaïe, 53, verset 6. Nous étions tous errants comme des brebis. Chacun suivait sa propre voie. Et l'Éternel a fait retomber sur lui l'iniquité de nous tous. Je répète, nous étions tous errants comme des brebis. Chacun suivait sa propre voie et l'Éternel a fait retomber sur lui l'iniquité de nous tous. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Au combat tata mon appé, tata molimo centre, nzambe na biso papa simplement que molimo centre. Tango yo, tango tobela kayo nzambe na biso. Pambati biso pense, tous allons bien bateau pamba. Yango tina o biso tomati na ngoma na centre. To yo kayo nzambe na biso ote abiso. Na mateya yo poete to kwa bongwana. Pambati yo la bite moko kati na bino soki ayo kilite ya bongwani ya ye sengo. Kuna esika yo nzambe na biso zali yango oyo tokoteya na biso na biso ngai mpe oyo poni na moko alelo biso banso tya biso esika moko toyebi te kimia kozala na temps oyo moke oyo epesi biso po ete tosolola likambo yo nzambe na biso ebandeli tobelelaki yo toyebi tozala kati na biso kino suka na kombo tata mwana mpe tata molimo santo amen na kombo tata mwana mpe tata molimo santo. Tu es bête le 64 ans. 64e anniversaire. Il y a accident, il y a Nzambe na biso papa Diange na kontima. Mingi to biyeba kitege no to kokoma na tango oyo. Mais na bokasi ya yemo Nzambe apesi biso souffle de vie, apesi biso sous temps pour na tout ko sepela na mokolo ya 64 ans. Il y a accident, il y a papa Diange na kontima. Yango totangi
na ba chapitre oyo tozwi na mokwa lelo totangi mwa mingi mais ezali ba lecture oyo soki toke même na bandako tokoka kosala ba révision tokoka kotanga po ete tokoka kozwa ba révélation mosusu oyo nzambe akokomisela biso na pokwa lelo. Biso totangi na nzembo ya Bayuda na psaume 121 ndenge tokolobaka ezali banzembo oyo roi David abandaki kotanga pambata ayebaki ete soki asambeli kaka ndenge wana sans koyembela nzambe ezali pasi po ete nzambe akokoyokela ye pamba te kosambela oyo tokosambelaka ngo toza bata masumu tokoyebana te ke no nzambe eske aza koyoka to aza koyoka te pamba te tozali bato tokosalaka makambo mingi nzambe akosepelaka nango te yango omoni papa molimo santo apesi biso système po ete alakisi biso ndenge nini tokokopusa na pembeni na ye na obele na banzembo pamba te banzembo oyo ye ezali banzembo eza inspiré oyo ya alakisi biso formule oyo biso tokokopusa na pembeni na ye ata yo osengi mabe mais soki oyemi nzembo eza inspiré epai na ye akoyoka mpe akokitisa kanda na ye oyo azalaki nango epai na yo. Biso tolandi ndenge toyembeli esika oyo roi David mpe ayebaki importance ya nzambe oyo abandaki kokumisa pamba te kosambela il faut yeba mpe nzambe nini yo oza kosambela pamba te mingi tokomi baveugle na kati ya mokili toza kosambela me toyebi te nzambe nini biso toza kosambela yango omoni ke pasi eza kosila te pamba te tozosambela nzambe oyo toyebi te mais biso tozosambela nzambe oyo toyebi yango roi David ayebaki nzambe nini oyo aza kosambela atilaki ye motema yango alobi ete je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours pamba te ayebaki ke pasi nyonso ti aza nango souffrance oyo aza komona secours ekouta kaka kuna epai ya montagne epai nzambe avandi nzambe oyo abandaki kokumisa oyo abandaki koyembela ntango nyonso to ayebaki te secours ekouta kaka epai na ye soki aza na pasi afukami ayebi ete nzambe aza likolo ya ngomba akoyoka libondeli na ye pamba te akoyembela ye banzembo oyo ya kosepela nango pamba te secours ekokutaka epai ya nzambe ye moko éternel oyo akeli mokili oyo likolo na se ekokutaka obele epai na ye ye akochange te achangeaka te azali obele ndenge akozalelaka uta ebandela mokili biso mpe tomipesa kaka epai na ye toyebi nzambe na biso papa Simoki Mbangu ye kuna na nkamba ya Yerusalem mpe azali aza koyoka aza komona basouffrance oyo biso oza na yango mais esengeli totia mitema na biso mobimba epai na ye tomipesa tolakisa volonté oyo biso oza na yango epai na ye soki tosengi na limemia tokobona ete tokozwa pamba te toyebi esika kovandaka ezali lokola moto oyo akomi mokanda akomi lettre atie na enveloppe atie destination te lettre wana ekotelengana partout ekokoma pai deconcerné te mais biso bademande na biso oyo tokosengaka toyebi te totinda yango direct epai ya papa Simoki Mbangu kuna na nkamba ya Yerusalem donc toza na destinataire na biso oyo aza déjà connu oyo aza commun oyo tokosengaka epai na ye esengeli tokopesa pamba te ye akochangeaka te akolalaka mpe bongi te akogardaka biso ntango nyonso to na pasi na souffrance toza na yango na bisengo toza na yango ye moto azali le vrai gardien oyo aza kogarde biso butu moi ye akochangeaka te bato baza kosala masengeni ya mabe baza kodoulo bacomplot baza kosalela yo baprogramme ya ndenge na ndenge moto wana ye na vi na ye akoréussir te akozala toujours na souffrance moto wana ye na vi na ye jamais akozwa mosala moto wana ye na vi na ye akozala toujours na maladi wana bato bazosala toujours bacomplot ndenge wana nzambe aza koveye na bango aza kotala aza kogarde yo moto moi yo olali pongi ndenge tokolalaka
olali oza koyeba sute esika nini yo tie lokolo esika nini yo tie loboko esika nini yo tie ba richesse na yo mais ye aza kogarde yo toujours alamusi yo mpe na ntongo apesi yo mpe force na nzoto po ete yo kokomisa ye totali nzambe wana azali oyo biso toza kokomisa papa Sibokimba Mutianga ye nde moto akogardaka Israel ye moto aza kogarde mpe nkamba ya Yerusalemi pamba te nkamba ezali garde epai na ye moko pamba te ezali siège oyo avandi kuna nde epai aza kopesa mapamboli na mokili mobimba kuna nde epai aza kogarde baame na biso na baoyo nyonso to baza kokende na baoyo baza kokoma ye aza kogarde biso voilà rôle oyo nzambe na biso toza kokomisa oyo toyembeli na esika oyo tobondeli na esika oyo c'est-à-dire azali moto alati nzoto papa Sibokimba Mutianga tobondeli ye na esika oyo toyembeli ye tokumisi ye pamba tala nzambe ye wana oyo aza kogarde biso oyo aza kopesa biso souffle de vie oyo aza kolakisa biso ndenge nini toza kosala po ete topusana pembeni na ye mpona reconnaître biso na banzembo biso toza koyemba na bapriere ntango soki ozala na doute est-ce que priere nanga ekomi pamba te eza moto masumu yo osali mosusu ozali oza koreconnaître ke nasali lisumu me mosusu oza koreconnaître te pamba te oza kotala likambo oyo eza ya mabe oyo nzambe asepeli nango te nzambe aza kosepela te me ye oza kotala oza koyoka makambo oyo nzambe azosepela nango te me ye oza koyoka kaka makambo wana eyeli lisumu epai ya miso ya tata nzambe oza kokanisa makambo oyo nzambe azosepela nango te ezali lisumu epai ya tata nzambe est-ce que prière na yo soki obondeli nzambe ayoki yango ekozala mwa pasi me esengeli koyebela banzembo oyo ye apesi biso baformule na ye po ete tokoka koyeba ndenge nini tokoka kopusana pembeni na ye apesi biso mayele wana me na nyonso wana tu oyo apesi biso mayele apesi biso mpe bacondition mibeko pai nde oyo ekokangaka biso mpena nzoto makasi mibeko ya tata nzambe kosenga wi toza kosenga me mibeko oyo apesi biso mpo tokobatela est-ce que toza korespecte yango 10 commandements totangi mibeko biso wana poto toza na problème oyo tokotungisaka mingi tata nzambe tokotungisaka tata nzambe nzambe pesa biso misala tosala pamba te soki ozosala te moya okoka kovivre ezali te nzambe pesa biso bandako tokozala na toi oyo ezali ya biso moko pamba te soki toi eza te ezali mwa mpasi mpo tokovivre nzambe pesa biso mikanda pamba te mokanda soki ezali te ezali mpasi po ete okosalela tata nzambe na limeme nyonso biloko misato tokosengaka ye me ye mpe en retour yango biloko misato apesi biso alobi ngai naye kolongola eloko te naye kochange eloko te biloko misato kaka ngai napesi bino bolingo mibeko misala nyonso kaka eza englobe esika wana totali biloko biso misato tosengaka yango mpe biloko oyo misato nzambe apesi biso tokoka kobatela pai mpasi na biso ezali totali biso toboyi kotosa me tolingi nzambe apesa oyo biso toza koluka yango oyebi te ngai nakobondelaka ntango nyonso tu naza kobondela me nazozwa resultat te est ce que nzambe yango vraiment aza na bomoi nzambe oyo biso tosambelaka papa Sibokimba ye vraiment nzambe oyo asali mokili oyo nyonso tutu biso ozali likolo na se epona nini naza koyoka biso te na pasi oyo toza na yango souffrance question bato ya mokili bakopesaka biso yango wana bino boza na nzambe bokomisaka papa Sibokimba ye kolimo centre ye nzambe mais pourquoi bino moko d'abord bino moko bakibangise boza na souffrance boza kovivre toujours na souffrance totali papa te toza komanke bacondition oyo nzambe apesi biso bolingo mibeko misala linga moninga na yo ndenge yo moko omelingelaka ezali pasi batata bamama ezali pasi kolinga moninga ndenge yo moko omelingelaka ezali pasi
Mais tu acceptes. Pamba te yo moko milingi penza. Olingi li bumuna ku fanzala te. Olingi te ozala salité ko sokola tango nyonso. Olingi olata ozala toujours propre. Omilingi penza to milingi nzoto na biso kitoko. Est-ce que ndenge omilingi nzoto na yo ndenge polingi ndeko na yo? Est-ce que olingi ndeko na yo pe akufanzala te lokola yo? Est-ce que olingi ndeko na yo alata azala pe lelo bakolata nzipola nzoto lokola yo? Totali pa ipasi ezali yango wana. Yo koninga nano ngai moko na nzonano soki nazwi soki naza rassasié après na kopesa moninga mosusu. Examen. Totali bandeko na ngai esika nini biso toza kokangama oyo tozo toza kotourna rond toza kobondela pasi eza kosila te mpona biloko mike kaka oyo nzambe apesi biso lokola condition mpo ete tokopusa na pembeni na ye mpo akoyoka libondeli na biso linga nzambe na yo na motema na mobimba pamba te moto alingi nzambe na motema na mobimba akotia obele programme na ye nyonso tu epai ya tata nzambe akotia programme na nyonso tu epai ya tata nzambe ata likambo ndenge nini soki programme ya tata nzambe ezali akoboli likambo oyo ye aza na yango amipesi epai ya tata nzambe pamba te yo olingi ye bolingo ya tata nzambe ezali bolingo ya hypocrisie te soki nasali boye te akocomprendre nzambe akocomprendre te soki toza na bolingo ya hypocrisie nzambe akocomprendre te soki toza na bolingo ya hypocrisie ou bien batata oyo biso tolandi baoyo tobengi banzambe soki bazalaki na hypocrisie nde tokomi na esika oyo tozali te lele esika oyo tokomi sikoyo nde tozali esika oyo te me lokola bazalaki na bolingo balakisaki biso yango moni likambo yango ti lelo toza kolobela yango depuis le 29 juillet 1958 toza kolobela yango ntango wana ko toza tobotami te mingi kaka na biso tobotami nano te bamosusu bazalaki babebe me mingi tobotami nano te me toza kolobela yango lelo mpona nini bazalaki bato bazalaki sude bazalaki na bolingo bamipesaki bazalaki na botosi na likambo oyo oke soki biso mpe toza na botosi likambo ngo tokomema mpe mosika pamba te toza kobota awa bana biso bazali awa soki botosi ezali likambo oyo biso tokotika yango bana biso bakokontinue yango bakoko na biso bakokontinue yango mais esengeli toza na botosi mais soki toza na botosi te tolandi yango na meme te tokobungisa likambo ya tata nzambe batata bamama yango esengeli na biso tozala na kobatela mibeko ya tata nzambe kotosa yango mibeko ya tata nzambe tobatela yango malamu ndenge bakoloba na biso ntango nyonso tokoyiba te kosala ekobo te kocola te kofinga te kobunda te kotonga te mibeko ya tata nzambe na baprincipe ya papa Simoki Mbangu tolanda kolala bolumbu te kosokola bolumbu te kolia ngulu te komela masanga te likaya komela te biloko wana baza kopekisa biso tozomona ngo biloko mike na ntango oyo toza na bomoi mais ezali infraction monene esika biso tokokendaka ntango bakokangoka mwa nzela likamuke parce que yo bandaki komela masanga makasi yo bandaki kolala bolumbu yo bandaki kofinga kocola bapinisio ezali oyo kosala na likambo yo oza kosala ekangi yo nzela esika okosala ta mosusu jour moko okomi na yo ekomisi yo 20 jours 30 jours voire même une année mpo yo okomaka esika wana ekangi yo nzela likambo ya tata nzambe batata bamama mibeko ya tata nzambe tobatelaka yango soki toza na makasi oyo makasi nzambe azopesa biso esengeli tobatela pamba te na kobatela te eza désobéissance kozanga botosi likambo oyo biso toyeli na mokolo lelo botosi na liloba ya tata nzambe botosi ya ordre oyo nzambe apesi yo soki otosi te conséquence ezali totali biso lelo bateyi biso mpo ete tokoka kotosa likambo ya tata nzambe tolanda ngo na limemia place yo okoki te tuna moninga me awa okosalaka ndenge nini mpo ete yo koka kotika eloko masanga makasi tosalaka ndenge nini mpona yo kozala na bolingo pamba te nakomonaka yo ozalaka na bolingo makasi atata oyo mama oyo ozalaka na bolingo makasi ndenge nini ngai nakosala mpo te nakozala na bolingo wana
bateyo balakisi yo ndenge nokokosala po ete na biso moko tomeka koteyana po tomeka kopusana pembeni ya tata nzambe mibeko oyo ya tata nzambe esengeli totosa kuna na mokanda ya Jean totangi elobeli biso likambo oyo biso toyeli na mokolo lelo elobeli biso likambo toyeli na mokolo lelo maître oyo biso toyeli na mokolo lelo ya le 29 juillet 2022 64 ans 64 ans papa nagenda ntango asali accident na ye na 1958 64 ans so totali bao bakomi na 64 ans déjà c'est battu retraite na bango bientôt retraite bakoli mais lelo biso toza kolobela yango ntango wana ezalaki pasi ali pasi pamba te ye moto oyo tobengi berger ye nde moto ateyi biso ye moto alakisi biso likambo ya tata nzambe ye nde moto akomisi lingomba oyo monene po papa soki maokiakane aza koteya na ye te lingomba ekomi monene pamba te papa yange na nde moto akomisi yango ye atamboli partout mokili mobimba mpona koteya le bon berger ye nde moto ateyi biso ye moto alobi ete ye azali le bon berger pamba te un bon berger ye moto akoyebaka epai babrebi nde bazali ye moto akobatelaka babrebi na ye ye moto akoyebaka biso na kombo moko papa nange nayebi kombo moko kati na biso pamba te tozali babrebi na ye ye moto ateyi biso alakisi biso likambo ya tata nzambe abi aza na mercenaire te pamba te mercenaire oyo aye kaka po etaka koyiba babrebi wana so bakei lu soki abimeli bango akosundola bango pamba te ayebi na ye importance na bango te amoneli bango pasi te mais un bon berger ata pasi ata bisengo ya kobatela toujours babrebi na ye akolinga te bakokobunga pamba te ayebi biso na kombo akobenga biso mpe mokolo wana na kombo na biso kombo ya moko akotanga kombo ya moko apo apesa yo ibonza na yo oyo yo osaleli na kati ya mokili oyo un beau berger yango alobi botika ngai nakende pamba te soki nakei ngai nakei kobongisela bino esika banzembo tokoyembaka un beau berger azalaka ndenge wana nkolo yesu c'était la même chose ayibotika nakende nasenga epai ya tata atindela bino mosungi mosusu pamba te aza na susi na biso po ete tokomona na bato aza na susi na biso yango omoni abi botika nakende nasenga epai ya tata atindela bino mosungi mosusu totali likambo ya tata nzambe eza na basacrifice batata bamama sacrifice wana soki bapesi yo wana yo na ngai po ete tolanda likambo oyo nakanisi tokokima eza na basacrifice epuis fo ozala na botosi pamba te soki oza na botosi te ata bapesi yo sacrifice yango sala okokoka te pamba te okoyeba ntina na yango te lelo toza kowelana biso nyonso toza kowela angai chef spirituel angai nalingi nazala joe angai nalingi ozala batya kaka sacrifice esika wana soki batie preve esika wana na ntango wana tokoponana tokoyeba nani oyo akokende totali yango oyo bepreve oyo papa nyange namonaki na mokola lelo ya 29 juillet epreve ya monaki balakisi souffrance ayo olingi otambwisa babrebi tala souffrance okomona yango oyo kende korendre yaya na yo visite kuna na boma me na nzela okosala accident okokufa nayebi te biso tokotambwisaka mituka soki balobi na ngai ndenge oyaki awa na retour na yo soki okomi kaka na rompo wana accident makasi okufi na kochange destination na kozuwa autoroute naza koto oyo me nazi autoroute mpo nasala tour nazonga na ndako mpo moto alingi liwa azali te tokobanga biso nyonso tokobanga pamba te
oza mondimi ya keba keba oza koyeba te. Mais nzambe na biso papa ngenda lobite mais likambo oyo pasi oyo ngamu na ko rendre ya visite mais na koma na kati na ko sala accident na lokolo po ete ngai na kokufa nzambe est-ce que papa okolongola pasi te okopesa épreuve mosusu te kaka oyo ya liwa ngai nalobi ndenge wana abakisi lisusu okende te okokufa lotali yo siko osala choix papa ndenge na accepte et accepte yango mpona kolakisa bokasi ya tata nzambe ake na batémoin adui représentant ya Congo Brazzaville ya Angola na Kisasa na chauffeur na ye moko 5 personnes bakei bakomi na lokolo accident grave accident oyo balobaka accident grave nakanisi biso nyonso toza na bafoto yango toza komona ndenge motuka wana epanzana c'est-à-dire ezali moto akozala na bomoi azali lisusu te moto akozala na bomoi azali lisusu te pamba te ezali accident grave tout le monde kao bango nyonso to bakufi bokasi ya tata nzambe toyoki batémoignage abeleli papa na ye na lingala papa ayoki te abeleli na français ayoki te mais abeleli na kikongo papa simoki mbango ayoki aye alamusi ye e papa ndenge na ntango alamusi oyo nyonso to bazalaki na ye elongo chauffeur na baoyo nyonso bazalaki na nsima balamuki mais azalaki vraiment kopanzana elongo epanzana baoyo toyebi papa ndengenda parce que bana oyo toboti awa bamoni papa ndengenda en live te biso batomoni na live biso nde tokosala témoignage tokomoni te elongo ya papa ndengenda ezalaki vraiment déchiré pamba te ntango bayoki ete accident esalami kuna bato nyonso to bakufi ntango bakomi sur place papa ndengenda alamusi bango nyonso to eye moko mwana ya kimbangu azoki makila partout e bakende na hôpital na somo wana baza kozwa baza kokanga bapota na bagrafeuse oyo tokangela bafeye ya bapapier mpona kopesa susu souffrance mpo bango croyant ndenge akufi wana mpona akufa kaka akende libela mais alamuki lisusu babandi kokontinue konyokola ye kokanga bapota na bagrafeuse mpona souffrance wana totali batata bamama esika nino biso towuti libération nini oyo biso tozwi na ntango oyo est-ce que souffrance oyo papa na ngai namonaki na mokolo oyo ekende kaka pamba mpo ete biso oyo mpe tobimi na bobombo deja biso oyo tomonani deja bato etikali kaka moke mpo tokokosepela est-ce que libération wana tokotika yango ekende kaka pamba nyonso wana topamba te atosaki botosi amoni souffrance mais bapesi ye ordre mais andimi kaka ke kosala accident mpe na accident wana nzambe asali miracle na ye alamusi ye epui ye alamusi baoyo nyonso to bazalaki elongo na ye totali pamba te atosaki mais na biso bato tozalaki botosi na likambo oyo soki ekomeli biso tokosuka wapi batata bamama ok biso sikoyo toza libéré tozalaki na pasi lelo tokomi libre esengeli sikoyo biso mpe tobénéficie na bavantage nyonso tu oyo papa na ngenda azwaki mpo ete tokobengama baimitateur na ye mais lelo nini biso toza komona na ntango oyo malgré 64 ans toza kosepela mais soki otali même kimbangisi mosusu azoyeba te mais je suis libéré comment naza libre ndenge nini malgré 64 ans oyo biso tokomi ekimbangisi mosusu aza komituna me naza libre ndenge nini ngai naza kaka boye ndenge nazali mais oyo ekoleka na molimo biso ngai na yo toyebi te toza vraiment libre na ntango oyo esengeli sikoyo nzambe akoka
pesa biso ba o biso tozako luka tango nyoso tozako senga tango nyoso to po ete to ko mona na solo bana papa simo ko ba to ko sepela totali batata benga bana kombo na bango ya zali mercenaire te lelo mokili total ndenge komi mokili komi na pasi mais soki koza na gardien malamu te ya kobatela bino okosuka ndenge nini biso kimangisi toza na bagardien na biso papa siko kimba kokiamani yaza kogarde biso yazali mercenaire te e biso mpe bato tolandi ye tozala bamercenaire te batata bamama tolanda ndenge baza koloba na biso ntango nyonso to baordre nyonso oza kopesa biso soki tobateli yango tokosepela pamba te du côté libération toza déjà libre spirituellement toza libre pamba te alobaki yango lelo nga na yo totali esika nino biso tozali na ntango akalekaki mwa mpasi po ete yo komona moto mwindu nomeme na poto eyaki mpasi moto mwindu soki akomi na poto me bakotya na zo po batalaka yo bakotya esika moko bamindele bakomi ofuta dero batalaka yo moto mwindu aza ndenge nini eske aza kobouge aza kolia aza koseka baza kotala yo me lelo tokomi libre tokomi na mboka ya bamindele ndenge ye moko alobaki bana na biso bakomata na ngomba bakokende na mboka na bino elelo bana ngai kovanda yango evandi na mboka oyo tokomi libre tokomi koloba minoko na bango tokomi kobala meme bango bamindele lelo totali nini so toza koluka esengeli na biso kaka totosa po ete les bons bergers oyo aza kobatela biso azala mpe lesengo esika azali alobetela solo nasalaki un bon service nateyaki bana mpe batosi balandi makambo oyo alobaki na bango elelo tala esengo oyo ekokomela bango batata bamama ezali te ya soire oyo moke tozwi na mboka lelo tike kokozala boye na kombo tata mona mpe tata molimo santo amen totelema tokonde prions. Notre Père que tu sais, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous offensent. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est de toi qu'appartient dans tous les siècles le règne de puissance et de gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Makila maye 2 Makila maye masopanaki pona kobikisa mokilo yo mabota maso masakana masosima ya mokonzi Makila maye masopanaki pona kobikisa mokilo yo makoda maso masakana masosima ya mokonzi linga ye Boba